bato babimi na prison moko be na cachot moko boye affaire mwana te abimisi ba mais le même aza sûr na ba mystique na ye aza sûr na ba propos na ye mais kaka yo na bokomi koloba ke non on ne faut pas me nde balakisi nde banoso bazolakisa ba image wana ke non azaki na hôpital il faut soigner ye il faut avoir liberté provisoire et tant que journaliste mpona nga vraiment na osepena mutu wana bolukana kotia esika moko boye bobengana badocteur oyo bakoki kotana mutu na ye so bamoi na mutu na ye ke aza na ye bien c'est que aikoyi makambo mosusu. Bienvenue sur Remangol TV. Remangol TV vous invite à vous abonner et donnez-nous un coup de pouce et n'oubliez pas de laisser votre commentaire ci-dessous. Deux ans va polémique mon stérile. Mutlo kwa njora so bandine ba polémique yo mo webi kandengo ba. Njora zana ima mnya sala ka njora aller à la YouTube. Njora za ma mnya sala ka vraiment so ko ta guerre na njora faut s'attendre que vous avez un problème na ba tokele. Njora so sera ba tout bien. Bienvenue sur Remangol TV. Remangol TV vous invite à vous abonner et donnez-nous un coup de pouce et n'oubliez pas de laisser votre commentaire ci-dessous. Tous les journalistes dans la cinéma qui peu importe à Oluba. Total c'est la golden pays mandoki parce que trop c'est trop. Pasteur azara bongote pasteur se comporte à bongote. Vous avez pasteur ce qui a solo makamboter na Bible kuna okuta pardon zate kolimbi se zate et ko bongo iso mutema ko komi provincial vraiment au camp. Bienvenue sur Remangol TV. Remangol TV vous invite à vous abonner et donnez-nous un coup de pouce et n'oubliez pas de laisser votre commentaire ci-dessous. Tosolo bande vérité kolona o ezo salama et pas na yo pasteur a se comportera bon moté tout le monde pasteur qui zemi na ata mazara na nini azara na parler du peuple tant qu'honorable qui zemi na zara ba problème na batute pourquoi kaka yo pourquoi kaka mais ni kamuni na ona mai ki ba ni kamuni. Bienvenue sur Remangol TV. Remangol TV vous invite à vous abonner et donnez-nous un coup de pouce et n'oubliez pas de laisser votre commentaire ci-dessous. Ndeko na biso honorable moi si maman yo ke kotela mutlo kwa mwana temi zo kotela pe mwana temi vraiment c'est que yo po sambela kuna pa na ye o sambela kuna do makamwa na temi ba trouble mwana temi azo sala na mboka oyo za po soit niveau spiritualité il y a l'équilibre batonio sur la spiritualité parce que mutu aza sûr il est gonflé azo ba pe vérité que non aza ba mystique na ye ceux qui vont ko kanga ye so ba miko sani bo mona ba serpent tozo panga ba serpent ko kota na banda kuna bino mi conduire bozo panga ko si ça faire mona te. Bienvenue sur Remangol TV. Remangol TV vous invite à vous abonner et donnez-nous un coup de pouce et n'oubliez pas de laisser votre commentaire ci-dessous. Takotisi na ambassade ya Turquie eza wata salangage que lui soki pas zone dimane wata botika ye eza epoka wata andimi wata soki pas sengi pardon la bato mususu njora eza biz na ye njora alera na YouTube mama kisi njora eza kisi njora na kotele parce que aza moto moko bien asolola bien. Bienvenue sur Remangol TV. Remangol TV vous invite à vous abonner et donnez-nous un coup de pouce et n'oubliez pas de laisser votre commentaire ci-dessous. Mais conseil na resenga la gouverneur na biso ngobela s'il te plaît yandra zaki na biso bote pardon ba policier na yo solisa bango soki ba moni mutatie cash nete batika na mama kamba mani parce que okobimisa mokulu moko na mboka oyo okokosilisa mote. C'est bâtiment Orlando biso na 4 coins ya globe terrestre ainsi que bâtiment sur ope bazomi à la RDT Congo Kinshasa aux amboka na biso. Encore une fois merci na bino na ko s'abonner massivement na Remangol TV vous a jamais déçu votre humble servante avec elle à la satisfaisante. Encore une fois bonjour. Tokoki kosolana bino tokoki mpe kolobana bino tokoki mpe kosolola parce que awa biso tosololaka tolinga kosolola na bino baoyo ezoleka na mboka na biso RDC eza eloko moko te oyo tokoki kotika bino ezala kaka ndenge wana eleka bino balien ezokota banini ezoko mai na suka mpe fo toluka tosalaka banalise ya makambo na biso oyo tolobaka nde lelo na 100% masolo ya mboka na masolo ya mboka tokoki kosolana bino ezali baréalité e tozovivre na kati ya Kinshasa.
vraiment kin na mikolo ezoya na bamakala mikolo tozali pardon na baconfinement oyo tozomona nyonso awa tokozwa basije ebele ya tokozwa basije ebele kolanda na ndenge bandeko tozosala mosala ndenge tozotinda bino balie ndenge bozozwa ngo mais cas de cœur alingaki kosala mpe baanalyse kolanda na batitre na makambo nyonso nde tozotindela bino na bamboka bapaya nde bozolanda biso lelo vraimen tomekana kosola tozosola na bino na makambo nyonso eza anaki tokotata affaire mwana temba toboyi te na ntango ya kabila babaki no mwana temi moto atindaka ye ezalaka kabila sikoyo lelo tokoloba nani atindaka ye tozotala bandeko mosusu na batitre na bango ya baémission keno motu atindaka mwana temba monani totala na vraiment motu ya papa na nde moto aza lokola moto aza ana problème psychique mpona kotala ye aza na problème psychique donc il faut baluka vraiment soit bakende kokanga ye esika mo soki kotia ye na prison soki vraiment bakotia ye na prison nde bazoloba wana ube soki mpe kokanga mango ya ye kosenga liberté provisoire mais mpona nga na koboya na makambo mwana temi na koloba boye tanke journaliste tanke mopanzi sango na analyse onga nasali ekomi lokola bablage ekomi lokola neti tokomi kosaka na makambo yango ya mboka ou bien justice ya mboka na biso tozoyeba te tozokende wapi kaka ye moko mutu moko wana na ntango kabila asala bapagai awa ekomi so toyekaka prison ou bien kasho moko oyo bato babimi oyo mwana tie makebimisa bango abandaki wana na prison makala asisi na prison makala ekomaki na kishita soko oyekaka keno bato babimi na prison moko bie na kasho moko boye affaire mwana tie abimisi bango mais lelo le même mutu aza sûr na bamystique na ye aza sûr na bapropos na ye mais kaka ye wana bokomi koloba keno ono ifo nde balakisi nde bandekoso bazolakisa baimage wana keno azalaki na hôpital il faut basoigne ye il faut azwa liberté provisoire etant que journaliste nga mpona nga vraiment na osepena motu wana boluka nani kotya esika moko boye bobenga nani badocteur oyo bakoki kotala na motu na ye so bamoi na motu na ye ke aza na ye bien c'est que aikomi makambo mosusu ou soit niveau ya spiritualité il y a l'équipe de bâtiment sur la spiritualité parce que Moutou Aza sûr il est gonflé à ce va peut vérité que non Aza va mystique naïe ceux qui vont médico kangaye ceux qui vont médico sani bon mon aba serpent tozo pas ma serpent ko kota na banda kuna bino mi kondi ou bien bozo pas ma kosi ça faire mon até lelo ko kamo bana naïe ba monani moi si naïe monani moi si kitoko pembe bongo mais et bien là ceux qui na mutu bongo etikali bongo nde mobala raisonnera nde ceux qui moi soit nezali vraiment bolimbisanga la sanangage kenga mais kokamwa mpe bandeko na biso mosusu honorable mosusu ndeko na biso honorable à moi si maman yo ke kotela moto lokola mwana temi ozokotela mpe mwana temi vraiment c'est que yo mpe osambelaka kuna epa na ye osambelaka kuna do makambo ya temi batrouble mwana temi azosala na mboka oyo oza po vraiment toza na bato justice na biso esala mosala ezala azoki na motu apasoli motu na ye mpona bamystique na ye ezala nini vraiment na makambo ya tour oyo ya sali justice esala mosala nango parce que kabila aza so na pouvoir te po ezali keno kabila moto azotinda ye beton continue kosala mosala na yo soki kosenga okenda mwana temi basambisa ye bakenda ye meme ata aza na potako meme ata aza na kotio nini mwana temi il faut baluka kosambisa ye baluka kotya ye nano esika bakoki kotya ye po trouble na ye oyo eseleki ata biso bapeple tozonga koloba te tosi tolembi mpe makambo na ye komona c'est comme si keno azosala makambo ona encore po ayebi ke lobi nango bokobimisa ye boza na esika kotya ye te po ye aza soki ndenge nini vraiment na nsimi na bakonzi justice esala mosala etanke bopandisa moka de cœur tolobelika mwana ntemi tosukisa bongo te mpo eza analyse tozokontinue kosola parce que awa na Remango TV tosalaka baanalyse etanke makambo mayele po tozosolola nde na bandeko na biso ya 4 ya Globe Terrasse balie kozala bango mais baanalyse mpe fo tosala te po toza bapandisamo tolongo na faire toye likambo ya Godin Poye yo paster soki lelo bapesa confiance kolandana mpe na bandimi bapesa confiance e mo mpo okende kotemi na chair ozoteya mais olingi baloba na yo te olingi bareproche te yo nini yango yo na Mike Mukebale nini do obosai na yo donc tondima makambo mosusu babakende bapaster na biso bazala bango baaventurier parce que yo ozofinisa bapaster oza parmi bato azofinisa bapaster
soki nga mpe okotanga na liste ya bajournaliste ozokende kofunda mpona badifamation na kosepela nanga parce que tozoloba nde vérité kolongola oyo ezosalama epai na yo paster ase comportera bongo te tomona paster kizemina atanga azala na nini azala na palais du peuple tant qu'honorable kizemina azala na baproblème na bato te pourquoi kaka yo pourquoi kaka yo mpe likambo nini oyo na Mike Mukeba likambo nini nazokotela tant que confrère na ngai tant que journaliste yo nakomi suna bajournaliste okuti kofundaka bajournaliste orosiste no biso parce que biso tokotai selo mamie cette fois-ci tous les journalistes toza na nsima Mike Mukeba peu importe oloba totalisela godin poi manduki parce que trop c'est trop paster azalaka bongo te paster ase comportaka bongo te oza paster soki ya solo makambo te yaka na bible kuna okutaka pardon eza te kolimbisa eza te eyekobongo liso motema mpo komi provincial vraiment tokokamwa zongela nanu bible susu malamu otala susu bible malamu nasi okotika makambo ozosala na bajournaliste okotika kolandela Mike Mukeba lokola olingi na motema na yo tous les journalistes ngai naza na posa na kokota na liste ya Mike Mukeba mpona koloba na so likambo eza mabe oza paster ngai na koloba na yo oleki affaire na yo na Mike Mukeba tozokontina analyse balie ye nango balie ye mais analyse kadeke aza mpona kosala mila tolongi affaire gode poi na bajournaliste nde okomokamisa biso ndenge okomoka baproblème même Mukeba esala mosala na yo yo mpe gode poi so omoni ke osala mosala na yo bien bakolobela yo bien soki osalaki mabe bakoloba no mabe lelo dollar 18200 na confinement na mpiaka na nzala oyo peuple congolais aza nango dollar lelo 18200 mpe soki wana te titokoa badécembre tomoni tizokende tokoma mpe ba 20 000 nalobi me tozotala soki vraiment beton ezwi solution te ekoma mpe ba 20 000 na confinement oyo na pasi yo dollar 18200 peuple congolais aza na baproblème neno na motu aza na bastress na ye aza na makambo na ye keno commune moko oyo ye afréquentaka epesaka ye mbongo eza gombe eza ya kokangama azozwa na ye nano mbongo te ale dollar 18200 na déjà congolais aza na déjà na baproblème na motu ana baméchant nano ale oyo kotia susu keno so totamboli totie cash nete amende ya 5 000 yango lokoma obomisa bato découvre ngobila s'il te plaît tika kabo olukako makambo osalaki na yumbe ya kosama awa na Kinshasa le pauvre neke déjà 2 personnes bakufi mpona likaba bamaske wana ntango ese so totya kashne mutu aza asthmatique mutu aza na asthme abelaka asthme est ce que akosupporte kotya eloko wana na zolo nga mona nde naza kona tolongola yango mpona okokananga te mutu abelaka asthme mutu oyo abelaka maladi tozoba lokola asthme oyo mutu abelaka maladi ya pema okovanda na kashne wana pendant 1 heure du temps pendant journée mobile et de deux tokenda na epai bakashne obino baye bopesa biso bopesa pete oyo bato basalisi na maputa na kati ya liputa eza na mokilo bakashne wana ezalaki mpe na mo éponge mo na kati ezaki mokakoki korespire aza mpe bien mais liputa ezo étouffe lisusu bato bazokokala bango yango te mais bato ntango bazokoka yango te na place boluka na nde moko abien kosolola na peuple ekomi nde chide ya bapolisier akosenga 5 000 dollar 18200 ya kolia aoluka ngo infu cash nde wana bakabelaki yango ya kokabela aloyo ye na moto aza na batension na ye bongo aloyo so olobi nini keno apesa amende ya 5 000 obomisa bato ebele awa obomisa no bato ebele awa so oluki na solution te obomisa bato ebele awa pourquoi pas kozonga lisusu kozongisa bapolisi no na parade kosolisa bango kosola na bango koyebisa yango keno bakoma kosola na population na ndenge moko ya pia soki amoni moto atie kashine te ye aza wana aza mpona kobatela civil aapproche civil ayebisi ke estce okoki kotia kashine soki mpe atuni ye mpona nini obo kotia kashine apesi eke naoko kotiango te mpona boye raison no otongolo pakala ameka koteya toboyi te malade ezali nde boyoke malade ezali ne soni soni mboka lokola Madagascar soki yango lelo bato babimi na bango na balabala bana bake classe biso ana RDC tozala batradi moderne ebele tozala batradi bato bakobimisa bakisi wana avant bandoloba déjà keno na RDC maladi wana eza te parce que bato na biso awa mpo basala kisi ya bokoko bakoki kozwa solution na soki gouvernement azwaki bango asangisaki bango ndenge na Madagascar baconsidere bato na bango lelo Madagascar bazofonctionne coronavirus na Madagascar eza te mpona badeuxième mboka nini RDC mpo ani soni ya bongo
après Madagascar RDC vraiment donc après ça na makambo susu soto sa deuxième mboka autozikisa coronavirus mais boti soto malabala bofungola bombe ya corona ya covid-19 confinement bon comme kuna bo changer makambo na bino bon moni kuna peu importe bo moni kuna ce que ça pour la makambo corona to bofungola mais conseil na osenga la gouverneur na biso ngobela s'il te plaît yandra zaki na biso boyko pardon ba policier na yo solisa bango soki bamoni mutatie cash nete batika la mama kamba man parce que okobimisa mokulu moko na mboka oyo okokosilisa moto basolisa biso bien ou soit te comme likambu bapesi mutu conseil parce que toyebi ke malade ezali donc comprendre que malade ezali awa na RDC comme eza deuxième pays oyo bazwi kisi toyebi te soki mpe ya solo mais tatondo baliboso ke non awa batradi na biso babokokola biso koki kozwa kisi mpona corona boboyaki ifale Madagascar ebima na bata liboso bino boya bata mibale tondima kaka toleki na makambo na ngobila bongisa makambo confinement esala esila bato babima mpo toza na commune moko kaka efonctionne eza gombe apa gombe bacommune mosusu esala na eloo te eloo moko te tokenda koluka mbona biso na gombe apres gombe tobimi na basite bamesure oyo bozwi biso tozokoka te peuple congolais azokoka te 18200 yango wana ezokende na confinement tolongwe wana comme tozosala banalyse tokolemba te tozocontinue vraiment il faut respecter les gars qui ont vaincu nakoyebisa bandeko ke non bapolémique mosusu ezango bapolémique mo stérile moto lokola njor aso obandi ne bapolémique yo moyebika ndenge obanda njor aza na ye mamoni asalaka njor alere na youtube njor aza mamoni asalaka vraiment so okota guerre na njora faut s'attendre que ozala mpe na problème na bato ebele njor asolisaka bato bien ndenge asolisaka bato bien bandakala mikolo oyo azokumisa ne watanabe soki ata amerika oyoka makambo be nini vraiment mikolo mpona njora mais c'est le chanteur Ezali Elise Watanabe aboyine batutu parce que mutakotisi na ambassade ya Turquie eza wata salangage que lui soki pas zone dimane wata botika ye eza epoka wata andimi wata soki pas sengi pardon na batu mususu njora eza biz na ye njora alera na YouTube mama kisi njora eza kisi njora na kotele parce que aza moto moko bien asololaka bien kisi njora ya tongo. Encore une fois, bambote belé sika zwami guerre yona kisinjo il faut s'attendre aux à la guerre na bato belé. To le qui affaire kisinjo to kedena banalise ya cas de cas côté ça banalise parce qu'il faut tout ça banalise. To le qui affaire ya VK na prison to ka ba viki no VK zobela il faut bima azo liberté provisoire nande. Azo liberté provisoire nande. Ceux qui y a ko bima po azobela la prison makala za liberté provisoire j'ai koko kutana ko sanza makila j'ai koko zo sanza makila na ba prison ata mkolo moko te justice mboka na biso baloba j'ai koko abima azo liberté provisoire a consommer makamna peneti na suka le j'ai koko ko bima mutu la mutu asala makamna ndenge zali bazwa ba métier baza makasi baza pomba kende kuna na makala na pe ba métier baza ba consulter ye akokoma na ye bien ti ba kosambisa ti makamna ye kosila ndenge pe baninga mususu bakota makala batapa bane na bango ti ekosila pona pourquoi na tango ne koma ke ye fois bima tanga beli kama na mke miso comme la panique ozo bele fois bima fa bele bima ndemo so pona ye bosala ngo pe pona batu nyonso bosala pe pona ba politicien nyonso ba contre kuna so ya beli bo bimisi ngana ndo parce que tango je koko ndo ko sanza makila zo bima makila awa ata mutu moko ta kotela je koko keno abiwa pese avanda kana prison na ti basambisa ke ti mikone ko je ko bima ndemo pe veka rovanda ti mikone ko koka ti ba ko sambisa ye so ba moni keno esengi abima après ta ba ko sambisa ye ko katele makamna bima wato za bozala te non justice ça c'est comme la tango batum sous justice baluki c'est comme la tango batum sous justice et bongwani biso toza bana RDC o asali mabe mibeko mutaza likola mibeko azalité l'article mboka ozo ba mutaza au-dessus de la loi azate muto soza na CA mibeko ceux qui essayent que nous ba mettre ba que nous consulter kuna partir pour bo consulter kuna bo pesa ba soyo za approprier kuna aobika aoti ya resamba makamne ko bima to sisi wana muto obimisa muto azate tozo continuer kana mamna biso mwana temi ba piye na ba policier vraiment to ke pas to zonge pai bokene ki kokanga ye to bokene ko piye ko me mabiloko ne andako muto za semyo je ki no aza sur na ba mystique na ye muto aza si na kindoki na ye nganga munene bongo boke kokanga mwana temi bo memi na ba kiti ne andako bo memi na biloko ne so ndako est-ce que vraiment oza pena na motema ya ko mema kiti uti ndaka mwana temi ke champion na ndako no vandela
et ko bon no serpent il faut que ba pasteur minene ba sambela bino magebo ni mape ba pasteur ngote pourtant ozo mema eloko elongwe na ndako ya mwana temi yo omemi yango yo police oke na ngona ndako na yo okende ki kokanga mwana temi to kene ko piller vraiment tout le total makambo kala biso makambo za mbutu na moment ya confinement c'est comme si baton peu bazo respecter te ba misusu ba vona randa ko confinement ke malade ezali ba misusu ba kena ko sala mo bulu na cité ke malade yango ezate tozo ebate o somi tozo ke le wapi na mboka ko confinement ce ke ezalaki ba police bakena ko piller mwana te bo memi na bakiti bo memi na bamusu ya mwana te OK pour la on pongeye vraiment tous à la bateau pour que ne pas nous copier pour que ne pas nous kangaye il y a d'autres ça ma comme ne bino bebo kande boko sala pour que ne pas nous combattre la police ça pour nous combattre la peuple na bilo koné oh biso ya mboka na biso to komona ngoza les contre vraiment pour lukana ko bongisa bisika nyos vraiment encore faire une analyse cas de cœur linga sepele lelo asa analyse na moi ba lien o to tindela rabino to pe masolo ezoleka awa vraiment na ko senga kaka na bakonya yo sa mboka justice na so esala musala lango oyo azana problème na justice asisa makambe na justice na obela na osala nini ba docteur ba médecin baza pena bien placé à ko soigner ba kozala mais ozala na nkuna ko baninga msupe bazala kina nkuna to kene pene sika ye mwana tem tia sala ba mobulu na ye wana mboke monaka ba nyoso ba monaka soki na tango ya jika ba ke no jika mtande ko timbe na tango beto pe kam tazo tinda ye to moni siko mutu na ndenge ezali soki bazuye boke na ekuna boluka pena bato bakotala mutu ne c'est comme s'il a un problème psychique so ça problème psychique te boluka bato o bakotala e ba eloko nini soki pe ba mbongo oyo zo réclamer wana gouvernement za na mbongo bele bo pesa ye boluka kima mutu ba bano sala bino akoba no ko troubler ordre public et agno sauter kaka ye moko mutu benga ene mulele mwana te mobena. Vraiment, encore une fois, merci la bande de sur les qui analysent le cas de cas à le temps qui m'ont pas dit sango. Vous s'abonner massivement dans le mango si vous n'avez jamais dessus. Mbote la bino sur vos amis de banda, la de cœur na bino confinement, tokotos, mais tokotos na banzana na libumu, na bapeka na libumu RDC. Boka makasi deuxième basi solution na makambo ya COVID-19 après Madagascar. Dans la niveau son, mboka na biso vraiment d'éviter tout ça qui n'est pas fait. Mbote la bino sur vos amis toka que non balobi que non bazuli biso solution tozana biso bien pour makamba koye na mafuta na makale uti bako bongo mbisi ya mai o ezokufa na kati ya fleuve bimarate ezokufa tie comme na forme moko soki ndenge ni tokosenga consommons congolais tozwa pe biloko mboka na biso tobe na confinement o soki mutakote ya mate ezala na 4 kwa ngwa globe terrestre soki bakote ya mate bao bakolanda biso na lingala monoko na nga na zo valoriser yango bando supe bayebi ndenge bazwa yango bakoluka bato baluka nde koyebisa bango makambo na zoloba mboka na mboka eyeba kozwa solution na confinement mais na confinement ope eteyama emonake non eza na mokolo moko mpe ekolo mokili ya kojuge mokili ope akoya koboma ngo na ndenge na esoka alingi consommons congolais tozolia pondu tozolia bilo na biso ya mboka mais mbisi na biso ezokufa do après makambo beton luka solution ya babateau de pêche elakisi yo déjà ke oza na mosala makasi na mboka no merci de bien se bozomi na 4K globe terrestre ya mango ti vous s'abonner massivement Blaise Mangi depuis Canada ko ebele pa na yo pour la nuit na moto moko bien asolola bien pas solara bien akotia kosola bien maputu eli yonde moto bien ozoba kosola pe baoli so baselusa ka de cœur on sola on te sola na obwa ko te parce que sola mabe oyebi kosolola te bao na obwaka bao basolaka bien banga ya YouTube l'équipe banga ya CD ça n'engage que moi merci à toi bienvenue depuis UK pour la nuit à Bedachou plus de 140 ans oui moucheni hein ya oui moucheni Zaina japonais pour la nuit c'est bon sur le vous s'abonner massivement à Mango TV vous la jamais déci na ceux qui na côté na ndako na bino eza pour na Hervé Bosita Pen bon kana kombo Bosita Pen te bité ceux qui congolais il y a RDC na kombo na vraiment mais za congolais RDC pas problème vraiment bino so zo mina 4 quand il y a de terrestre cas de casa de fleurs de Menga vous s'abonner massivement donc on a continué on fait l'analyse pour ça makambo zo déranger biso tinda banet oteni mais nous en apprenons ça peu analyse la réalité de la catégorie encore une fois merci pour kana mbalasima votre MSR katika la lobby bon s'abonner massivement à la boîte si vous avez jamais dessus ciao.